Alors yango bomonaki na silence na ye na makambo ya Patsho Refa akokota yango te parce que euh, JB Mpiana Werrason na JB ba mami amonaki bafinga mi na ye boye eloko oyo ezanga nini un jour afinga mpe nga JB Mpiana et on le voit aujourd'hui héritier Wata afuteli ba man tout ça abimi na prison akomi kobenga JB Mpiana tatu abi apporter ebele na Wenge BCBG ingratitude Wenge BCBG esali longtemps emisaka album te papa chéri ba conseil na ye ebetaka na ba bar na ba boîte partout est ce que Patsho Refi moto azwa yango akende bakotika Moi je me pose la question, asala émission aloba eloko nini a contribuer na Wenge BCBG. Promotion ya eloko nini asali parce que papa chéri eza papa chéri. Ata asali sport te, il est toujours JB Mpiana. Donc yango na maloba na ye tala akomokumisa bato oyo esimbaka te na papa chéri, akomisa ba politiciens tout ça. Ce qui n'est pas bien. Yango wana aza na malchance ya voyage. Donc voyage ya ya héritier arata alongwa akomofinga héritier. Afinga Koffi Olomide, afinga Werrason, lelo afinga BCBG. Eza première fois te. Eza nde sa tete sa tete eza na forme moko ya pays moko te yango bato mosusu osala makambo ekokana na motu soki oza na motu moko ya moke normal ya kitoko bando osala makambo kitoko mais quand tu as une grosse tête eza na forme ya pays moko te wana osalaka makambo mabe. En tout cas merci beaucoup na Werrason mpona ba initiative ya kitoko elakisi vraiment que non oza papa ya solo boye nde ezalaka réconciliation na bana. Werrason asi atali amoni que non age epusani ba temps ya ba betises ba temps ya ba analyse epola ba temps ya ba kanda eza na sens te baza ba ndeko na ye baza famille na ye alors moi je trouve eza bon eza makambo ya ko encourager au lieu toyaka na ba analyse moko epola epola kaka mpona ko intoxiquer bato ya la haine. Eh, Werrason azala na kanda ya Ferre po Ferre alobaka no ye moto asala maison mère ye nde maison mère ye nde ye nde makambo donc euh, Ferre Gola asala clip moko ya vieux jaloux donc vieux jaloux wana azwa motu moko akana Werrason donc Werrason jaloux ya Ferre esalaka mpe Werrason bien te e na nyonso wana Werrason tema atali age ezopusana ye aza makambo biloko kosala bana bazokola amoni eza inutile akangela bana ekanda et ça fait longtemps il faut to préciser que Werrason atanga kombo ya musicien te na bao balongwa c'est le même alobaki wana émission que non Werrason ma basalaka arekonta biso te ata kombo pa matangaka te tomoni Werra bato bao réclamer Ferre Ferre atangi kombo ya Ferre voilà mais nakomomona baanalyse chaque jour oh Ferre boye Ferre boye non botika Ferre na Werrason baza bandeko baza famille moi je pense réconciliation na eosala bien kaka Fally akenda epa Koffi Koffi akenda epa epa nani epa Fally na baconcert pourquoi pas Werrason abeti mpe surprise azwi mpe équipe na ye euh, ake concert ya Ferre pourquoi pas Ferre mpe un bon matin boye na un bon concert boye ake mpe concert ya Werra ayembi mpe vite emana non c'est bien et makambo elekaka na famille ezangaka te. Et de voir aujourd'hui Babi Ndombe koya pembeni na Werrason ça m'a fait plaisir parce que Babi Ndombe bautilisaka ye mpo basala bacampagne neti mpona kokitisa Werrason na couple na ye kokosi makambo oyo ezalaki faux mais lelo on a vu Babi Ndombe avant ya concert ayaki epa Werrason balie tout ça Werrason oyo akabaka te ndenge balobaka azwi mbongo akabeli ye mpo nga akabelaka nga euh, JB Mpiana aza ingrat te. JB Mpiana c'est un homme de droit, un homme oyo ayebi état de droit bien, un homme oyo ayebaka baoyo aye. JB Mpiana aza na bato mosusu abwaka basila basu na mbongo te auta poto aye boye JB Mpiana afuteli hotel azwi voiture apesi na disposition na ye na chauffeur moto abongo aza ingrat non. JB Mpiana c'est parmi baartiste oyo bazala réglo, il est vraiment très réglo mais alingaka nde buzoba te alingaka te. Combien de fois bafingaka JB Mpiana, combien de fois basala baanalyse na kombo ya JB Mpiana, oh JB Mpiana asali boye mais makambo ya lokuta kaka po eza JB Mpiana. Donc c'est pas bon kosakana kobebisa image ya moto. Lelo euh, Pacho aza vraiment na rouge ya libela akokota te na concert ya Wenge BCBG akosongisa ministère ya Wenge. Pourquoi? Parce que a reconnaissant te ye afingaka Wera afingaka mwasi ya Wera il a fallu JB Mpiana abeteli maboko. Rêve na nga réalisé parce que nga suye na nga ezalaka no ba musicien bayokanaka tomona featuring ya Ferre na Fally, featuring ya Héritier na Fally, featuring ya Werrason na JB Mpiana euh, nde plaisir na nga. Babi Ndombe aza musicien oyo Werrason abimisa oyo Werrason afula po papa na ye atikela Werrason oyo mwana ngai sala na ye makambo. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba, na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Ba émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotemperature.com. www.com. Nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika. Bienvenue dans votre site internet Congo Température, Congo Température de Mama Rosette, la fleur d'amour de prix Allemagne. C'est bien moi Dorcas Bolokoko, la branchée de la presse congolaise. Donc vous comprendre, je suis là pour nous remettre bino actualité information na makambo oyo boyebi te. Yango lelo na na ndenge nazalaka na ndenge nalukelaka bino baactualité, nayaki kokutana bongo na mopanzi sango lokola nga. Nkombo na ye Sam Kazadi, bino nyonso boyebi et puis bolingaka ye mingi, tellement trop botunaka ye mpe mingi. Merci beaucoup à Igor Mitou, l'homme qui contrôle les désirs de Maman Denise Fabiano. Merci à Bienvenue Boela, hein, Bienvenue Boela, le mignon garçon na kati ya Afrique du Sud. Merci à Yolande Dikando, na kati ya Mulhouse. Merci à Marie-France Mangenza, hein, Marie-France Mangenza, na kati ya Lyon. Veut dire que moi, ça mbinga Richi Kapinda R9. Mobali ya mwindo aboya tioko batika yo papa. Donc bo comprendre, napesa siko Sam Kazadi, moto bino bozelaki, botunaki. Bonjour papa Sam Kazadi. Bonjour journaliste oyo atalamaka makasi, oyo asalaka mosala kitoko, oyo mpo alataka respect. Bonjour na le Raouf Abed Achour, patron ya Soking Rotana Hotel, mpe Eric Mandala, le docteur des ignorants, sans oublier homme diamant Lionel Kinsala, mobali aleki Ntabanagu jeune, aleki bajeune tuna mbongo mikolo, mpe l'ambassadeur Mika Sakombi natali, mpe John Kata, mpe Hilaire Mutombo, le Kings, le patron ya Kings Hilaire Mutombo, et Junior Manono, mpe la femme la plus puissante d'Afrique, Madame Stéphanie Lacayotte, Fondation Kabika Kayotte. Donc merci na bango parce que basoutenir nga. Nabosani mpe le boss Nico Nico, asali boîte na Lingwala Olympique, eleki baboîte nyonso na Lingwala ye kolia. Donc félicitations. Mpe namoni le boss Keke, l'ami des Chinois, Indiens, Japonais, mpe Moïse Amnani, Fiesta Club. Merci beaucoup. Voilà, je crois que émission c'est déjà Maman Rosette, la fleur d'Ambu. Vraiment, Sam Kazadi, oza moto mayele, bato balingaka mingi, surtout na poto. Bazala so bamoni émission na yo, vraiment ba bavandaka kimia, bazolanda mpo bayebi kolobaka bien. Tomonaki na la Zamba Play oyo wapi Babi Ndombe ayaki et puis batikeli yo micro, ayembi nzembo moko. Nayebi te aire nano omonaki, plaisir na yo ezalaki nini? Plaisir na ngai ezalaki rêve na ngai réalisé, parce que ngai souhait na ngai ezalaki no bamusicien bayokanaka. Tomona featuring ya Ferre na Fally, featuring ya Héritier na Fally, featuring ya Werason na JB Mpiana. Nde plaisir na nga, Babi Ndombe aza musicien oyo Werason abimisa, oyo Werason afula, oyo papa na ye atikela Werason, oyo mwana ngai sala na ye makambo e makambo elekaka na famille ezangaka te. Et de voir aujourd'hui Babi Ndombe koya pembeni na Werason, ça m'a fait plaisir, parce que Babi Ndombe bautilisaka ye mpo basala bacampagne neti mpona kokitisa Werason na couple na ye, kokosi makambo oyo ezalaki faux. Mais lelo on a vu Babi Ndombe avant ya concert ayaki epa Werason, balie tout ça. Werason oyo akabaka te ndenge balobaka, azwi mbongo akabeli ye, mpo nga akabelaka nga, akabeli ye e ake na podium matina la Zamba lisusu, bana ya la Zamba bayembi ye kitoko. Ça m'a fait plaisir. En tout cas, bato bazosala nde baanalyse ya mabe ya bacampagne ya mabe wana, totika. Bacongolais faut tolingana. Pourquoi pas baaméricain basala bafeaturing, bayokanaka, mais pourquoi pas biso? Congo esala nini? Donc moi vraiment, c'est la fête totale. Naza kofeta yango chaque jour, lelo mpe na kofeta yango. Merci beaucoup Sam Kazadi. Mais toyebi te, tozela Babi Ndombe na kati ya Wenge Musique Maison Mère, asali retour na ye ou bien ayaki kaka kotala bino, kovisite Wenge Maison Mère? Wera so nayebisaki ye na ndako ya bino, Maison Mère eza ndako na yo. So na besoin eloko, nga naza papa na yo, naza vie na yo, na kohésite te. On a besoin concert, nga na koproduire yo album, na koproduire yo. La Zamba ezalaka ya yo, place na yo ezalaka mpe kaka. Donc choix eza Babi Ndombe. So alingi Wera produire ye kaka, so alingi aya Maison Mère, porte eza grandement ouvert, ndenge basolaki na ndako na Werason. Donc en tout cas, merci beaucoup na Werason mpona bainitiative ya kitoko. Elakisi vraiment keno oza papa ya solo. Boye nde ezalaka réconciliation na bana. Werason asi atali, amoni keno age epusani, batemps ya babêtise, batemps ya baanalyse epola, batemps ya bakanda eya na sens te. Baza bandeko na ye, baza famille na ye. Alors moi je trouve eza bon, eza makambo ya koencourage ole toyaka na baanalyse moko epola epola kaka mpona kointoxiquer bato ya la haine. En tout cas, bravo Werason, bravo Babi Ndombe. Merci beaucoup Sam Kazadi. Lelo mpe tomoni Werrason na plein de concert alobi ke alimbisi Ferre Gola. Pourquoi alimbisi ye? Ferre Gola abengaki ye, asengi ye pardon, yango abimisi yango en plein air, to ye moko kaka boye avandi nda ndenge alobaki Papi Kakol moto apesi ye toli ke alimbisa Ferre Gola? Bakani eza ebele. Ngai naza groupe ya baorchestre nyonso na groupe ya Maison Mère. Ntango natune bango question na bino, Werason azala na kanda ya Ferre mpo Ferre Alobaka no ye moto asala maison mère, ye nde maison mère, ye nde, ye nde makambo. Donc Ferre Gola asala clip moko ya vieux jaloux. Donc vieux jaloux wana azwa motu moko akana Werrason. Donc Werrason jaloux ya Ferre, esalaka mpe Werrason bien te. E na nyonso wana, Werrason tema atali age ezopusa na ye, aza makambo biloko kosala, bana bazokola, amoni eza inutile akangela bana ekanda. Et ça fait longtemps, il faut to préciser que Werrason atanga nkombo ya musicien te na bango balongwa. C'est le même alobaki wana émission que non, Werrason mabo asalaka arekonta biso te, ata nkombo apa matangaka te. Tomoni Wera, bato bao réclamer Ferre, Ferre atangi nkombo ya Ferre, voilà. Mais nakomomona baanalyse chaque jour: oh, Ferre boye, Ferre boye. Non, botika Ferre na Werrason, baza bandeko, baza famille. Moi je pense réconciliation na eosala bien. Kaka Fally akenda epa Koffi, Koffi akenda epa nani, epa Fally na baconcert. Pourquoi pas Werrason abeti mpe surprise, azwi mpe équipe na ye, ake concert ya Ferre? Pourquoi pas Ferre mpe un bon matin boye, un bon concert boye, ake mpe concert ya Wera, ayembi mpe vite emana? Non, c'est bien nde makambo fo ezala. Moi j'encourage ça. Donc Ferre Gola jusque là mpe nano répondre te. Bato bazoyanga nkombo ya Ferre, kaka nkombo ya Ferre. Non, totika bango babeta musique, baa bamusicien, baza famille. Je ne trouve rien de mal Wera alimbisa Ferre. Je ne trouve rien de mal que Ferre aya mpe. Donc Ferre aza la bienvenue na maison mère. Donc baza famille, totika kotia bango na babiloko ezanga ntina. Voilà, donc Sam Kazadi répondre déjà à des questions au bino, botunaki Dorcas Boloko pour la brancher. Yango pe na tuneli bino, mutuna na bino. Merci beaucoup à Igor Mito, hein, l'homme qui contrôle les désirs de Maman Denis Fabiano depuis quelque part. Merci à Richard Kapine, R9 depuis, hein, depuis Hollande. Hein, donc bino nde bo soutenir Dorcas Boloko. Vraiment comme ça, tout côté mon likambo to moni réconciliation ya Fally Ipupa na Fabregas directement. R Fabregas asali nzembo na ye, tomoni Samuel Eto'o afélicité Fabregas. Azelaki kaka réconciliation ya Fabregas na Fally. Je pas compris, obi Fally? Réconciliation ya Fally Ipupa na Fabregas. R Fabregas abimisi nzembo na ye ya Épave, tomoni directement Samuel Eto'o oyo azali bongo ami ya Fally afélicité Fabregas. Abandaki juste kozela réconciliation entre Fally na Fabregas. Oui, c'est bien. Pourquoi? Parce que Fally aza baami ebele. Fally akozala mpe na contrat lelo boye, akopesa yango Fabregas. Fabregas mpe akozala contrat mo boza empêché, apesa yango Fally. Comme mpe Héritier akozalaka mpe na contrat mo boye, atali moyen eza te, aza na disponibilité okende te, to moyen okende te. Non, Fabregas kende, c'est ça l'amour. Tomonaka makambo bongo, faut tomona Fally moko alobaki no azwaka kope mo boye, ayebisa bango kende bobenga Fabregas, petit nanga Fabregas. C'est bien. Et Fabregas, ntango asengaka pardon ya Fally Ipupa wana, bato bamonaka Fabregas yuma mo boye oyo succès esila ye, succès esila ye te, makambo esili. Mais tomonaki plutôt que no, Fabregas aza kokende toujours liboso, akendaka na la maison mère, akendaka epa Werrason et puis asala makambo bien. Donc tu vois, pardon wana ezalaka te ke no ekitisi osopi yo, okomi ozali mobali, okomi mwasi. Non, c'est bien nde makambo boya koencourage. En tout cas Fabregas, merci na exemple oyo opesi, ezala des leçons na bamusicien mosusu. Lelo Fally akomoleka mpe na baémission aotanga komba Fabregas. C'est bien, c'est très bien vraiment. En tout cas Fabregas, merci na eloko ya pardon ye nango esali bien. Donc voilà, sikoyo toya na dossier ya Pacho RLC. Pacho RLC abimi prison, tomoni asali baémission ebele, bapièce mosusu adémarré JB Mpiana. JB Mpiana aza ingrat, asundola ye na prison. Héritier Watanabe aye kobimisa ye et puis et après toye komona balobi Pacho RLC atiaka lisusu makolo na ye na Wenge, na Wenge BCBG te, babengani ye, alongwe. Est ce que ezalaki kaka nécessaire fallait babengana ye to ye Pacho ifale kaka kende kobimisa ingratitude yango ya JB Mpiana ndenge azobimisa? JB Mpiana aza ingrat te. JB Mpiana, c'est un homme de droit, un homme oyo ayebi état de droit bien, un homme oyo ayebaka baoyo aye. JB Mpiana aza na bato mosusu abwaka, basila basu na mbongo te, auta poto aye boye, JB Mpiana afuteli hotel, azwi voiture, apesi na disposition na ye na chauffeur. Moto abongo aza ingrat? Non. JB Mpiana, c'est parmi baartiste oyo bazala réglo. Il est vraiment très réglo, mais alingaka nde buzoba te, alingaka te. Combien de fois bafingaka JB Mpiana? Combien de fois basala baanalyse na nkombo ya JB Mpiana? Oh, JB Mpiana asali boye, mais makambo ya lokuta kaka mpo eza JB Mpiana. Donc c'est pas bon kosakana, kobebisa image ya moto. Lelo Pacho aza vraiment na rouge ya libela, akokota te na concert Wenge BCBG, akosolisa ministère. Pourquoi? Parce que a reconnaissant te. Ye afingaka Wera, afingaka mwasi ya Wera. Il a fallu JB Mpiana abeteli maboko. Il a fallu ntango bakangi JB Mpiana, akende abimisa ye. Mwasi ya Wera sono aza vraiment mwasi na bango, c'est-à-dire ntango Wera sono azolinga mampata, JB azalaki yo na Deuxième to troisième rendez-vous, JB azalaki wana. Ntango mpe oyo aso alinga Mampata, abeta mpe JB soki nalingi mwana Sacramento, Mampata vrai chéri, tout ça, aza bien. Alors moto abongo basi bamesana, bakoma famille. Même JB mpe na ntango bazalaki na guerre makasi na Werrason, bayokanaka te, tout ça, baguerre ya musique. Mampata so akei na nani na kozwa bana na classe to chauffeur na ye, akokuta chauffeur ya JB aye te, azwi na bana JB, akei nano adépose bana JB, atiki boye. Pareil mpo na JB, akokende boye, akuti bana ya Mampata, azwi nano bango, atiki bango na ma campagne et puis atiki baoyo ya JB na ndako. Bazalaka da famille, bazalaka da famille. Donc inutile kuta koyaka na makambo epa JB ya Wera kino Wera oyo akosepela te. JB alingaka makambo ya bien. Alors yango momonaki na silence na ye na makambo Pacho Refa, akokota yango te parce que JB Mpiana, Werrason na JB baba mami, amonaki bafinga mi na ye boye, eloko oyo ezanga nini un jour afinga mpe nga JB Mpiana. Et on le voit aujourd'hui, Héritier Wata afuteli bamane, tout ça, abimi na prison, akomi kobenga JB Mpiana tatu, abi apporte ebeli na Wenge BCBG. Ingratitude. Wenge BCBG esali longtemps emisaka album te. Papa Chéri, baconcert na ye ebetaka na babar, na baboîte, partout. Est ce que Pacho Refi moto azwa yango akende batika? Moi, je me pose la question. Asala émission, aloba eloko nini acontribue na Wenge BCBG, promotion ya eloko nini asali, parce que Papa Chéri eza Papa Chéri, ata asali sport te, il est toujours JB Mpiana. Donc yango na bamaloba na ye, tala, akomi kokumisa bato oyo esimbaka te na Papa Chéri, akomisa bapoliticien, tout ça, ce qui n'est pas bien. Yango wana aza na malchance ya bavoyage. Donc voyage ya Héritier arata, alongwa, akomofinga Héritier, afinga Koffi Olomide, afinga Werrason, lelo afinga BCBG. Eza première fois te. Eza nde sa tête, sa tête eza na forme moko ya pays moko te. Yango bato mosusu osala makambo ekokana na motu. So oza na motu moko ya moke, normal, ya kitoko, bando osala makambo kitoko. Mais quand tu as une grosse tête, eza na forme ya pays moko te, wana osalaka makambo mabe. Donc il doit changer, il doit se repentir. Donc Maison Mère en rouge, Wenge BCBG en rouge. Donc alors asala baémission ya politicien, asala nde mosala. Bato bakolinga ye mpona mosala, non pas mpona baincite, non pas mpona babase. Otali kino osili wana actualité te. Oyo akofinga Wera, Wera asali nini? Mampata a fait quoi dans la musique pour oyo akofinga Mampata? Ma pasteur, bato ateya bato na Facebook, bato barespectaka. Donc c'est pas bien, il doit changer. Ta soki na baorchestre bakomi koboyaboya ye, alors il doit changer. Et pas Kofi kutu akokoécoute. Donc voilà. Aza contre yo, abi yo okomi kosimbela ye bamicro, kosala ye baémission, kodémarre. Vraiment toyebi te soki ke bozalaki na problème avant Pacho Rfi akota prison to ezalaka makambo oyo ndenge amankaki Mampata, yo sepelaki te? En fait, kozala problème na ye, non, na problème na ye te. En plus, yo nde opose nga question oyo, yango na explique clairement mpo bato bacomprendre dossier ndenge ezali. So opose nga question na ye te, nango ya te kaka kende adémarre boye, non, na ofula ye so te. Oyo eza émission suka na ntanga komona ye alobela makambo na ye. Donc plus jamais naloba makambo na ye parce que ana actualité te. Aotala depuis même prison, prison ezala so okoti prison, bino élévation moko boye. A moto ya liboso okota prison te. Jésus kutu bakanga, Joseph bakanga, bato tu bakanga, eza première fois te. Mais ye prison na ye oleya na élévation eye na chute. Depuis aye asala ta 10 000 vues te, aotala masu te, bato baye totalement parce que aza manque ya respect na baartiste congolais. Merci beaucoup Sam Kazadi. Donc je vois qu'il y a tokomi na suka déjà puis ba signaler nga. Mais ce qu'on a problème entre Héritier na JB Mpiana. Héritier, on dirait aza na ba rancune na ba vieux na ye. Héritier aza na rancune na JB Mpiana. Héritier aza na rancune na Werrason. Mais toyebaka te rancune yango ezalaka dire à quoi, po tomoni Werrason akangisi JB, akangisi Pacho RLF, mais moto ake obimisa ye JB Mpiana. Asali Héritier Watanabe asali yango mpo alakisa JB Mpiana ke ye aza Héritier to asali yango mpo alakisa Werrason? Il faut savoir, ntango bakangi Pacho Refi, Papa Chéri azali na Kini te, azali na Paris, aosisa makambo ya studio, badédicace mpo album esi esila. Siko Papa Chéri, ntango bakangi Pacho Refi, ata bino moko, il a fallu alongwa po to aya, akende akata kaka voyage na ye yango important, plus important à faire, aya mpo alibérer Pacho Refi. Non, Héritier s'est senti disponible, il était à Kin e bamando basengaki Pacho Refi bamande moko ya kofuta, azalaki nango te. Héritier azalaki na possibilité kosala yango, asala yango, alibéré Héritier. Na confirme que non, baza problème te na Papa Chéri, baza très bien na Paris. Oyo Papa Chéri azalaki, Héritier azalaki na Paris, bakutanaki, donc rien à voir. Mais seulement biso bajournaliste to éviter kotia bamusicien na baperte moko boye, na baproblème moko boye. Keno yo oyo ofingi Fally mpo na Ferre, ntango Ferre akokangisa yo, Fally akobimisa. Donc non, c'est pas bon. Il y a beaucoup de choses à faire oyo bamusicien faut basala. Alors bakoma koya batala bango na biso, bakangisi oyo babimisi oyo, non, ça n'a pas de sens. Totika bamusicien basala musique, biso bajournaliste toya tosala mosala. Mais ere biso bajournaliste tofingaka bamusicien, Totalaka te ke ba musiciens na bana bana basi na bango, baza na bana na bango, baza na bandeko na bango, baza na ba fans na bango ba respectaka bango. Yo yo ozofinga, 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 eh bakokanga yo mpo bato bayokeli yo sikoyo mawa. Mais ntango yo banda ofinga, ozwa parole micro na ofinga artiste wana, oyebaki te ke aza bandeko, aza na famille. En tout cas, il faut totika makambo makambo nde Arnaud Mandala azosepela nango te, Dadou Pedro azosepela nango te, Ali Karim azosepela nango te. C'est pas bon. Internet ekomi kaka buzoba. En tout cas, monsieur YouTube, bloquer kaka internet comme ça. Tovanda mpiaka biso nyonso. Ah, tobikela nde nini Sam Kazadi koloba bongo te monsieur YouTube oyo oyoko pamba parce que yo po toyokaka yo donc lokola po toyokaka oseke monsieur YouTube oyo oyokaka pamba. Sam Kazadi, tobeta mwa lisolo moke ya Fally Ipupa. Tomoni Fally Ipupa oyo bongo na nzembo na ye abimisaki mwa nzembo, abimisaki mwa mot ya ba chrétien moko boye ya musique profonde oyo ezali ya ba ya ba ya baluba ya ba couple muluba oyo abimisaki couple muluba oyo muluba muloba oyo abimisaki mwa chanson na bango moke wana. Lelo bakomi kodéclarer badroit na bango. Est ce que ezalaki nécessaire ka il fallait badéclarer badroit na bango? Bakoka mpe kotika yango boye eleka te? En tout cas, eza chanson ya Hey, boya tuyembela azobi nango na danse na ye wana. En fait, nalandi émission Gloire Olangi asalaki na couple Bloba, baréclame droit na bango te, baréclame nde ndenge bazoloba na image na bango, interview na bango, babi basepeli nde ke non, Fally Ipupa ayembi na oui, mais il fallait pas azwa basi balata biloko ya mikuse bongo. Nzembo na bango Nzambe, Fally alati badanseuse baculotte ya mokuse, c'est pas bon. Elo bana besoin nango, Fally afukama na église, à se repentir. Alors moi je pense que no baforçaka moto à se repentir bongo te, bateyaka nde moto. Et moi je pense que non, Fally mpo basalaki bien ya kozwa yango parce que esi esilaki, même na matanga ebetaka te. Mais ntango Fally ayembi yango, epousse bato bakende baluka yango lisusu, bayoka yango lisusu. C'est normal, couple Biloba basambelaka makasi. Et puis eza couple moko epesaka témoignage. Mwasi ya bando omona te, mais depuis alinga na mobali wana, mobali na ye chance asambelaka, pasteur, tout ça, mama akoma komona. E bato kaka nde bakie oyo balingaka Fally te, bakie baintoxiquer bango. Tala, Fally mizembo na bino bosala boye, bo non, Fally aza ndeko na bino, aza leki na bino. Soki asalaki yango, soki akontaktaki bino te, parce que azali na numéro na bino te. Nga moko kutu na numéro na bino te, journaliste moko te aleka na internet no na numéro na bango. Eza kaka bato balingaka Fally te, baoluka kaka badéstabiliser. Non, papa chéri ayemba papa nalola e papa sungaka bana na bwaki. Ntango bato bayemba yango, bakanisaka Nzambe ti bakanisaka Satana te, bakanisaka Nzambe. Oyo raso nayemba ngebe ngebe, papa oyemba mpe asonam ayemba nga na mati na ngomba, koluka elongi na Yawe, na bapasi na nga, nga mombu na yo Mesiya kolo na bilanga. Ayemba nzembo ya frère Matu Samuel. Est ce que Matu Samuel asenga pa oyemba mbongo? Esala ye su promotion. Ntango moto ayembi bongo, esali su promotion na album na yo, ekozonga su na temps. Fally Ipupa, eloko amankaki Fally Ipupa, eloko amankaki, azangi peut-être contact na bango. So azangi na contact na bango, alingaki akende aluka bango, asolisi bango. Voilà, tomoni yango na Mabele Lisi. Ntango ayemba eloko oyo ngonga yango yango oyo, akende aluka mwasi ya Mabele Lisi, apesa mbongo ebele, asomba mpe lupango. Bato bayebi te, eleka na caméra te. Asomba lupango, apesa mutuka, apesa enveloppe reconnaissance. Couple Biloba, Fally nde azali na contact na bango te. Donc voilà. Donc c'est ça. Donc Fally Ipupa en dehors ya makambo oyo. Donc voilà, donc Sam Kazadi, message na oyo ya suka na bayebalandi oyo, bamusicien nyonso oyo vraiment totangi bakombo na bango, eza bajournaliste, mwa conseil ya mokie et puis opesa bambote no parce que tokomi vraiment na suka. Bajournaliste, to apprendre ya korespecter baparent na biso oyo bafuteli biso classe depuis maternelle, primaire, secondaire, humanité mpe université, ya korespecter bango. C'est-à-dire, tant toosimba micro boye, toyeba korespecter bato batalaka biso, parce que bato batalaka biso bana ntina te ya oyebaka bozoba na biso. To respecter baparent na biso. So omoni kolingaka Ferre te, kolobela Ferre te. Olingaka JB te, kolobela JB te. Wera, kolobela Wera te. Jamais olingaka Ferre oya na TV ofinga Fally mpo Ferre alinga yo. Jamais olingaka Fally oya ofinga Ferre mpo Fally alinga yo. Non, totika biloko wana, makambo wana esi esila. Awa musicien moko te akolinga amema journaliste moko na poto mpo ofingelaki ye motu. Non, soki Werason, soki par exemple Fally aza problème na Ferre, bakosisa bango moko. Nga biso bajournaliste nde tokoya tosukisa makambo na bango. Okotela Fally mpo Ferre amema poto, to okotela Ferre mpo Fally amema? Non, totika baréflexion wana. Yango mona nga. Je suis un chroniqueur au milieu du village. Je me permets ya kotanga nkombo ya musicien nyonso nalingi. J'ai les droits, j'ai la permission, j'ai l'autorisation ya kokende na baorchestre nyonso ya Congo sans kotanga nkombo no nyonso, kaka mpona kosala mosala oyo. Oyo eza mosala, eza loisir te. Kino okoma, on dirait attaché de presse. Soit attaché de presse ya Héritier, lobela mambo ya Héritier, c'est la promotion ya Héritier, c'est la promotion ya mambo ya Héritier. Koya te kino olobela mambo ya Héritier, ofingaka bato mo boye. Héritier atindi yo te. Non, totika biloko wana, on doit éviter tout ça. Merci na bango balanda nga. Oyo amoniki nalobaki mabe, alimbisa. Donc merci encore une fois na ndenge oyambaki nga na émission oyo. Merci na Stéphanie Lakayoto, Blondine Kila na Paris mpe Gina Okito. Merci na Greta Ebengo, mwasi ya pembe mpe merci na Michael Shisha, le millionnaire oyo akangi mpe Jimmy Memba. Jimmy Memba, vraiment bajeune oyo bakangi na Kini mpe natali na esika moni nanu Nemba Kichwaki ya Mbuji, Eric Ngwasoma, le patron Lubumbashi mobimba. Donc napesi bino mbote. Sam Kazande bino yeyo, bosabonner ebele na chaîne oyo mpe chaîne yanga privé Kinshasa Connexion, Congo Température. Botali Congo Température, botali Kinshasa Connexion. Merci na Francine Ngembe, Congo Dialogue. Merci beaucoup. Donc voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci encore à Mama Rosette, la fleur d'amour depuis Allemagne. Merci à vous, Shadrach, hein, Shadrach, l'homme le plus sérieux du monde. Merci encore à Igor, Igor Mitou, l'homme qui contrôle les désirs de Maman Denis Fabiano. Merci à Bienvenue Boela depuis l'Afrique du Sud. Nazozela mpo oyebi nde makambo ezalaka tembe, donc na ya Afrique du Sud ekosalanga bien. Merci ya Yolande Dikando na kati ya Milouse. Merci ya Kerbo Bula, le mignon garçon de Paris, Baby Fleur, yo nde makambo, moto atindaka mbongo, donc na mwa moko six fois oleki bango. Merci beaucoup à vous. Merci encore à mes parents, hein, toute la famille Bolokoko, je vous salue. Tokutani bongo à la prochaine. Ciao. Monatie botalelanga Congo Température ya Mama Rosette, la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette, la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Pour nous, information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo Température eye na mopepe ya sika. Yaya, tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika.